Apesinga Lola te pona koyemba Tokokota lola te pona molato Tokokota lola te pona kitoko Simitema tobongisa yango Yesu Masia azuwa esika moyo Mama moyo Oh moyo Papa moyo Oh moyo Nzenge moyo Kamilele Il est Jehovah Nissi, ma première. Il est Jehovah Shammah, le Dieu de paix. Il est Jehovah Rapha, il m'a guéri. Il est le roi. Motika na yembelaye, non sosali na bomonanga. Na kokiti bani na kobomba yango. Bonsoir, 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 bonsoir. Shalom à tous et à toutes. Na yeli susu na pokwa lelo. Kokumisaka nzambe ndenge asali biso ngolu ya kokuta na isusu ya kozwa isusu temps oyo apesinga mpona likandiso liboso na bino. Avant tout d'abord na kobondela mwa moke mpona recommander message oyo naza nango oyo nabosanaki koloba yango wana nazongeli mpona na interpeller lisusu peuple de Dieu. Merci Père de grâce. Seigneur, tu nous as fait encore grâce ce soir. Yahweh soki na yeli liboso na yo Nzambe na ye kopesa peuple na liso message oyo etikalaki oyo nga nayebaki na kobosana kasi molimo na yo ebosanaka te. Papa na yango na ye liboso na mokonzi na recommande temps oyo ya partage na maboko na mokonzi ya babikamwa Nzambe ezwa na lokumu netolama na yo sanjolama na yo tika na moment oyo nga na disparaître yo apparaître kati ya monoko ya bomoi na ngai tika molimo na yo nde moto ekamba bandeli tiki nosuka ya message oyo na kombo na Yesu Masia na tiki nyonso na maboko na ope na lobi bongo. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Bandeko na nga na yesu liboso na bino pour un message on appelle ça qui la fois passée message wana Saint-Esprit a interpellé kinga parce qu'il y avait quelque chose que j'avais nabosana ki koloba message on appelle ça qui oh il y a 2016 il y a on a loba ki pasteur moko boy na telemaki na 2016 moko suna lali na loti na fandaki ndika na fenêtre na ota libanda na moni pasteur mo bo le kana tube on dirait il y a dentifrice boy siko comme moi liboso amona ki un autre pasteur atuna ki brosa dana e pour attirer la dentifrice wana mais na kati ya message wana bosa na complètement koloba parce que tant on attirer ki dentifrice nga souvent na lobi bon dentifrice na lobaka dentifrice wana Saint-Esprit a rappelé que place wana na bana ko solo lana na oloba siko na oloba pasteur yango wana likolo ya
ya ba dentifrice oyo bango basalela nde bakoma kobimisela bato baprophétie. Sikoyo tokosala ndenge nini mpo toyeba ke oyo baza baserviteur de Dieu to baoyo baza baserviteur de Dieu te. Nzambe, molimo ya Nzambe elobaka na ngai, elobi na ngai ke ezo permettre pe bango na dentifrice wana bazotia na monoko na bango, yango pe ezo permettre bango ke na église bazotanga ntina nkombo ya Jésus Christ. Mais sikoyo ezokende plus loin. Pourquoi? Tant baoloba nkombo ya Jésus Christ baosuka na Jésus Christ te, parce que lokola biso bana Nzambe mingi tobelelaka toloba au nom de Jésus Christ de Nazareth. Bango siko bango pe balingaki kotiaka eloko wana na monoko na bango na sens ke barekomandaki bango il faut babanda kolobaka pe au nom de Jésus Christ de Nazareth. Nga siko na tunaka Saint-Esprit nalobaki na esprit bana tozo solo na Saint-Esprit na tunaki na bi pona siko biso toyebaki bao baza ya faux na bao baza ya vrai ekozande ngene abeza. Ça dépend. Il y aura toujours un esprit supérieur, Saint-Esprit à relaxaka baoyaye, parce que ataba olobas au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mais kozaka semblable tena oya au nom de Jésus-Christ de Nazareth ya bana na Nzambe, ba véritable bana na Nzambe. Pona nini? Parce que véritablement na Nzambe akobanga te koloba ko prononcer au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tant on a prononcé nazoloba au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Sikoyo ekozake ba serviteur mususu babanda ko linga koloba complètement moanati. Na lobi te que parce que ba lobi complètement au nom de Jésus-Christ de Nazareth te que bazaba na Nzambe te na lobi bon te na lingina lobande na sens que e ozala pona so ba moni net que ba olingi ba remarquer bango te ba remarquer bango te bazo bomba manasima bana Nzambe ba ekozala ke ba banda loba au nom de Jésus-Christ ou bien à lobi kaka au nom de Jésus allez de Nazareth. Olé aloba au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus de Nazareth. Ou bien oloba au nom de Christ de Nazareth. Donc ka alongo le loko moko bimbe en sale la honnête moi ba pose mon bonnet. Au nom de Jésus-Christ à pas aussi de Nazareth. Donc ils allaient vraiment continuel tendenge bana na Nzambe bon zala bon na lobi teke na été pour na loba que ça c'est parce que un pasteur a koki ko loba teke au nom de Jésus-Christ de Nazareth de na azas directement moi na Nzambe te na lobi bongo te na lobi ke ekola kisakaka. Parce que moi, na Nzambe, ou Nzambe, véritable enfant de Dieu, ata lobi au nom de Jésus, et kobimana puissance mususu, ou bana Nzambe te, bazana yanguti. Mais, akoki pe koloba na epe nyonso wana te, mais Nzambe alola, akotia kaka puissance, la kati ya mo ya Jésus-Christ, ya la puissance. Tant bazimbaka, nzembo bayimbaka, il y a des puissances dans le nom de Jésus. Donc, puissance ezalaka na kombo ya Yesu Masiya. Yango wana sikoyo Nzambe arapelaki ngango nde nabaki te mpona na bosana te na ya liboso na bino lisusu mpona nameka quand même ko compléter phrase oyo na bosanaki. Mais na juger nani mwana na Nzambe moko te ke po alobi te parce que to mona ces derniers temps au mona mutu mususu azoyembela Nzambe azoko otanga kombo ya Yesu Masiya te azoko otanga kombo ya Jésus-Christ de Nazareth te un serviteur de Dieu qui chante mais azo avaler le nom nem mususu azo prononcer mon nom ana nem mususu Jésus donc azo avaler kombo ya Jésus-Christ de Nazareth azo avaler yango sikoyo mais aosa et puis akoyoka pourtant bakena na ba studio ongala meka koyoka ba quelques chansons mwana mutu so azoloba oloba Jésus que c'était mettant à prononcer azoloba Jésus Christ de Nazareth. Donc c'est ça un peu donc ba misusu pe
baokende mosika mwana azokokoyemba Jésus Christ te bazoleka na basima kobalusaka yaya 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 banda nzembe bandaki yaya yaya to mpe alumbi soki alobi soki azotanga kombo ya Jésus Christ te po azokoka ngo te la mosusu akomi na niveau oyo bapeseli bamisusu te po eza on dirait na moi eza on dirait na moi niveau par niveau hein bamisusu baza on dirait basi bakomi na niveau qui azo défier même azo se présenter même comme un serviteur de Dieu aye pe akomi mosali akomi pe pasteur akomi pe évangéliste aye wana bomonika ke mwana na nzambe aye côté ya bino bamisusu pe bazobimia biso nyonso tuto nga neti nga Bible penda comme tel na tanga yango mais so ekomi ke niveau na lobaki na misusu na tel verset boy na misusu naza na muto okanga yango te parce que nazebite naza tout le temps na niveau akokanga ba verset nyonso te mais il y a d'autres personnes bazaka tata soko tuni tanta abimiseli verset biblique tanta abimiseli verset biblique parce que azolinga convaincre bino que aza mwana na nzambe ke ye atangaka Bible kotanga Bible la Bible eza bien eza recommandé pour la biso parce que na Josué 1:8 et le bin abisso et le bin que ces livres de la loi ne s'éloignent point de ta bouche médite les jours et nuits car c'est ainsi que tu auras du succès dans ta katia entreprise na yo donc c'est vrai tout temps abisso mi connait surtout en ngana zala msuna sa tanga ki verset biblique na zara Bible na ngande na salaka tanga ngo nazo na trasaka mais nakoka okanga ba verset biblique nyonso te eza le verset biblique msusu mwana oza wana eza bomele msusu na msusu mwana msusu ba te na tanga on quelque part na Nouveau Testament côté msusu na loba na tanga ka on quelque part na Ancien Testament ou bien na lobika na tanga ka quelque part mais ko préciser peut-être que na tanga ile msusu na 1 Samuel nde na eza tout le temps comme ça te lobaki à moi que là msusu temps oyo tout na message on la msusu na tanga ki verset biblique na tongo mais tant tuninga na timba mo na tongo na tanga ki yango là c'est autre chose donc je te ça bien passer pour na ko yaka ko bakisa mwana ni parti wana et puis prochainement na ko meka ko lukata na pesa moi témoignage mo ya mukie ba témoignage na vie na biso pour na ko fortifier pende comme susu pe alekana ki na ba étape de vie ya vie ndem so ozape na bato pe bozana posa ya olobake nazana na témoignage na ngana luka na pesa mais nazomona te moi je suis disponible na koki koleka pe na pesi témoignage ya ndeko moko na pesi message ya ndeko moko comme témoignage pour édifier pe mutu bo moni ba vie obiso to lekanaka ezapela mususu epa mutu mususu ezape témoignage tango e fortifiaka pe pourtant vie oyo lekila mususu ndeko mususu alekaki yango te mais na koyoka yo na témoignage na yo le mususu tia na persévérer pour lier lelo le mususu akomi boye eza po a persévérer ki ko zala kaka na makolo na Nzambe donc na ngai na pesa bino kaka moi message ya mukie oyo. Que Dieu vous bénisse tous. N'oubliez pas de vous abonner Nado Grâce TV. Numéro na téléphone na komeka komango na CA. Il y a un message oyo donc que Dieu vous bénisse na kobonde la po na kokanga message nanga na kombo na Yesu Masia. Seigneur Dieu tout-puissant, merci parce que au salinga ngolu ya kobanda ebandeli pe kinosuka o ya message Nzambe. Merci parce que ton esprit ayebi na kokamba ngai na yango tika liloba o na siko loba interprétation yo ebana kopesa ba o ba comprendre te Nzambe ebana ko interpréter pour na bango na yango na glorifier grandeur na yo po to Nzambe likola ba Nzambe nyonso na remercier pe na recommander mutu moko na moko ko prêter matoi na ye ya koyoka message oyo papa afin que ayebana kofungola lisusu matoi pe koyebana ko attendre lisusu o bezali baloba na yo na kombo na Yesu Masia na tiki nyonso na maboko no dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth j'ai ainsi prié amen.